Président de la République, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Mukwantombolo d'Afrique, Fatshi Béton, a procédé lobi eleki na lancement officiel ya ba travaux ya construction ya cité des métiers dénommée Musala, situé na Institut agricole ya Mombele na commune ya Limete. Construction ya cité oyo ezali ko s'inscrire na cadre ya projet Kin Emploi dont porteur ya vision ezali bongo Seyemei Fumu ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le béton de la nation. Esengeli boyeba ke projet oyo ekoaccompagner 5000 jeunes employabilité dont 2500 d'ici 2025. Ntango azwaki maloba, ministre ya Formation professionnelle aexprimaki gratitude na ye na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo na appui na ye na initiative oyo ezali kose traduire na engagement na ye mpo na koréduire taux ya chômage na République démocratique du Congo mpe kopromouvoir entrepreneuriat. La construction du centre Mossala entre dans le cadre du projet Kin Emploi, un programme salutaire qui apporte, en collaboration avec le ministère de la Formation professionnelle et métiers, un appui au développement de l'employabilité et l'entrepreneuriat à Kinshasa. Il vise ainsi à accompagner près de 5000 jeunes Kinois, dont 2500 à l'employabilité d'ici 2025. Juste après bamo oyo nde mfumu ya ekolo Fatshi Béton akendaki kosala pose ya première pierre ya construction na cité oyo ekodispose na badispositif pédagogique numérique mpo na korendre plus pratique formation oyo ekozala dispensé, transformation agroalimentaire mpe apprentissage numérique dédié na promotion agricole nde ezali quelques filières ya formation oyo ezali prévu. Esengeli boyeba ke centre oyo ekozala polele mpo na mutu nyonso oyo akolinga kozwa bainformation mpe assistance sur baquestion mpe baréponse na oyo etali projet agricole. Cité des métiers ya Mombele oyo ezali bongo projet pilote. 4 mosusu ya boye kotongama na 4 zones linguistiques ya mboka mpo na kolutter contre chômage, mpo na kopesa contenu ya revanche ya sol sur sous-sol ardemment voulu na mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le béton de la nation, Mukwantombolo d'Afrique. Boye nde ezalaka yekeyo.